Bozomona. Mama, tala elongi awa. Mama, bozomona oyo akoti na ekole na biso na EP3 Kimbanseke na Ngandu. Akoti na biro, aye kotuna certificat ya mwana na ye ya 1912 11 12. Elongi ya mwana, simba, simba. Ya précisément awa toza. Awa toza na Kimbanseke, plus précisément na quartier Ngandu, na école mpe ebengamaka kaka Ngandu. Alors toza awa, tozalaki na biso na classe, tofandi, eloko mpe eloko te. Mama moko aye na mwana, aye koexpliquer, alobi ke fallait afutela mwana minerval. Minerval. Alors ekomi o minerval te, fo azwa soki certificat. Bayebisi ye clair ke certificat ndenge eza wana, bazela directeur, parce que directeur moto apesaka certificat. Alors ntango comptable na biso asali mwa déplacement moke, ye mama wana azwi mbongo na kati ya carton ya minerval ya bana oyo bafutaki nyonso. Azwi mbongo wana, atie yango na kati ya na se ya makolo na ye. Ntango atie yango na se ya makolo na ye, comptable ye aluka mbongo wana, amoni yango tale. Ye azwi mbongo wana, abwaka yango lisusu na se ya mesa. Nde comptable arécupérer mbongo wana, ale akangi ye. Le temps oyo bakangi ye, mwa trouble, mwa bousculade, banini, biloko ekwei, bacarte nyonso na bacarte ya bana ya ekole Bosomi na quartier 4. Asala yango bandaka na baekole Donc ebele. Bacarte ya baélève ya bana, bacarte électeur ya bana, makambo ebele eza kati na ye. Yango wana tobengi kaka bino moko botelela biso likambo oyo, afin que la police azwa charge ya makambo na ye. Mama, mbote. Mbote, papa. Ya kobakisa eza nini concernant ya komona mama ndenge bakangi ye na kati ya ekole? Yo olobi nini etake bino bamama mpe? En tout cas mpenza, ati mama asali, eza makambo ya soni. Kotalaka yo kofutela mwana na mbongo na kati ya classe, miso na yo na kati ya kesa, bato kozwa mbongo ya bato moteka. Makambo asali eza ya soni, mpo lelo mwana atangaka awa na baninga na ye. Eza soni, eza kitoko te. Soki ozalaka moyibi na ndako na yo, esukela na ndako, okoki komemaka yango partout. Eza soni ya bo. Conseil na ngai ya kopesa mama, tozalaka bamama, baza bato ya moyibi te. Okoki kotambwisa moyibi boye te. Soni opesi na mwana ya makasi. Mwana kotanga ndenge nini? Seke mama olakisa deya na ndako na libala ayibaka. Mama olakisi bana ndako nayibaka, kitoko te. Mama, makambo osala pene epesi pasi makasi. Maître Sima, mbote. Tokiti na ekole awa, tomoni bosimbi mama oyo, nayebi te, meka koexpliquer so mama asali nini. Bon, mama oyo vraiment na regretter na age ya mama oyo mpe aza mwasi ya libala, akokaki kosala acte oyo na regretter te, parce que ayaki kofutela mwana minerval. Akomi awa na kati ya ekole, amoni mbongo ya bato wana, ayibi yango nyonso, me awangani ke azwaki yango te. Mais ntango tomeki kofouiller, toyei kose retrouver ke mbongo ezalaki mpa na ye. Donc conseil nga nakopesa mama, bamama, boza bamama oyo bobokolaka biso, respect ya bamama topesaka bino toujours ke parce que boza bamama. Ntango boza mama, il faut ozala motema monene. Simba, simba. Kinshasa maneno, Kinshasa makambo, Kinshasa manukuntumba, tokosuka wapi? Botala bino moko, mama oyo akota na ye na biro lokola kaka aye kofuta mbongo, nzoka nde aye koyiba liboke ya mbongo ya bato. Toyebi te soki tokosuka wapi na kimoyibi awa na engoma mokonzi Kinshasa. Mpona kosukisa magazine d'actualité na biso ya pokwa na lelo wana, tokiti na lombangu na komi na Masina, quartier de bipai wapi bakuluna bamenacer ndeko mobali moko, basasi ye kosasa. Na reportage ya Josue Lokasa. Ya luka kwanga mbongo na otanga mpe eloko te, eloko te. Mbote, papa. Awa tozala. Awa toza na quartier de avenue Kulumba, numéro 96. Ndeko akoyi boye, likambo nini? Ndeko oyo akwei lobi, avandaki na porte na mwasi na ye, bazosolola, azomanier, azonaviguer ordinateur, azosolola de façon ke mwasi nakende tocomprendre te. Bajeune moko bakale ngai ya ye na coin, basengi ngai nakabela bango mbongo. Ah, oto wana matanga, mwana ndinga moninga aza kufi, kabi azo mbongo, soki te tokosukisa yo mpe osimbaka mbongo. Babinani eloko te na poshi. Balongwe kuna, baye boye, bamenacer ngai. Leki na ngai oyo ya mobali ya ye atelemeli bango. Leki atelemeli bango, napekisi kobunda te, baza bakuluna. Bake na bango, okende, bakei, baye kozonga ebele, bamoni ngai naza te, bamoni ye aza te. Ye kutu innocent, baprofiter ye, bakatikati ye machette, babotoli ye mbongo ne $700 na ordinateur na ye. Ba heure nini? Ezalaki vers ba 21 heures. Boyebi bana yango wana te? Toyebi bango, bana quartier oyo, bana Alkaïda mobile, ekiri Alkaïda mobile. Bango nde babomaka bato koto oyo, basalaka mabe koto oyo. Nalobi ekiri yango eza kaka ekiri yango wana ti lelo eza kaka. Ekiri wana ezali parce que ngambo na biso koto oyo, opération nano ekoti te. Mapela, soki opération bazali, bazwa numero na ngai ya contact. Ngai nayebi bandako na bango nyonso, napesa bango numero moko na moko. Ntina ndako moto mabe tokolakisa. Siko santé na eza ndenge nini? Wakoloba te. Depuis lobi nano ale te, nano alobi te, kaka ndenge aza te. Etala na yo, momoni etala na ye. Yo olobi na acte yango? Acte mpo na ngai, leta asala mosala na ye. Tona poza mbongo te, magistrat tika ye te na parquet, basala mosala mpo bana ozokangi moko na bango balia mandi batiki. Papa na mwana oyo aza avocat, papa na bango aza avocat, kombo na ye Gode. Papa na bango aza avocat, bana ye miyibi ya kala, baboma bato. So bakangi bango, ye papa yaka o baza baminere, ngambo nasala place na bango. Awa bamiyibi baleki awa na kuluba na veni oyo, balingi kokata bato awa, bakende. Bakati ye posa koza bana kaida, bakati ye posa ndenge aza wana, azoka bien te, bakati ye fale bakende, bakende. Mais boyebi bana bakaida? Toyebi bango, bana veni, toyebi bango, bakende. Bakofunda bana na polisi. Bapesa bofundi bango, batata na bango bakende kobimisa bango, bayebi bango. Tolembi kulu na koto mwaye te, bamiyibi koto, basaki ya bato kotambola, bambongo ya bato koto nyonso ezokende. Totie saki boye, mwaye mema saki eza te, tokoma mema mbongo na sa bango. Nayebi te, yo olobi nini na leta? Nalobi papa, bakanga bango, tolembi, bakanga bango. Oyebisaka polisi koto bavandaka? Nga nayebi te, bayokanaka bango nyonso, bayokana na la polise. Toza na kimia te, likulu na oyo eleki. Ata bayebi yo mpo balandela kaka, bakanga yo, bakata yo. Ata motu boliaka na ye, bomelaka na ye, soki ya balukeli yo, ya kokata yo pota. Bana na polisi te. Population ya Masina basi balembi na bango awa na district ya Tiango, bayebi te soki bakosuka wapi na phénomène oyo babengi kuluna. Butu mpe moi bazali kosubir baconséquence oyo kutu bakanaki te. Tokosuka wapi na bakuluna awa na engoma mokonzi Kinshasa? Nzambi kaka kwa luzolo. Tokomi na suka.